Cet homme est Jésus, alléluia. Il donne le réponse, alléluia. Quel est cet homme Jésus, alléluia. Il guérit les malades, alléluia. Quel est cet homme Jésus, alléluia. Shalom, shalom, shalom. Je vous salue dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Knock, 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 knock. Fungola Yesu porta kota nandako na yo. Mbote, mbote, shalom. Mbote na landi nyonso tu ya mama. Te ya Show TV. Ya ngai, ya bino. Ndeko, leki, mama kulutu, mama leki, tata mwasi ya bana, leki na bino, mwasi na bino, semeki na bino, mama mapasa béton, sœur Noli la joie Marion, je vous salue, je dis bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure où le message écoutez lio. Na pesi bino bandeko na nga nyonso mbote mingi na kombo na Yesu, lelo kolo Yesu abeti kokoko na porte na yo. Fungola porte, yoka message. Papa, maman, vous avez apprécié sur mon vidéo, quand vous avez le baga combat Yesu, zappé. Ça se voit baga que vous ratez, vous ratez. Peut-être les lois habité le roni Nicolo Estan à Betty Porte. Yo, dimika koi, koti sa eka nanda kona yo, et le koni la memelio. On ne sait jamais. Que Dieu vous bénisse, cette bonne Zambé. Les lois ali mo kona so Matéa, Mama Téa. Na Yesu sukula musa mwasi na nkolo épouse à Seigneur Jésus-Christ na ekola musa mona na Nzambe moko oyo alingaka Yesu aza amoureuse ya liloba na Nzambe pe alingaka Nzambe mingi tobondeli na kombo na Yesu Nzambe na bomo to pamboli okolo merci na mokolo kitoko Nzambe opesi biso papa na lola tosengi merci pona pema na bomo Nzambe opesi biso santé pe force bonne santé obateli biso na mabota na biso komona na mokolo ya lelo yawe ezalaki hasard te papa oh Nzambe na bikama oponi biso parmi bato ebele mokonzi tomona mokolo na lelo Seigneur oh yawe merci toleki ba oyo bakufi na mokolo ya lelo na eloko moko te Nzambe pe ba oyo balali na mbeto na hôpital toleki bango na eloko te kolo merci pona mawa bolingo na yo Nzambe grâce osali biso mokolo na lelo yawe na recommandé ba moma oyo na maboko na yo Molimo santo zala na contrôle na nyonso makila na Yesu Masia zipa biso bomba biso na kombo na Yesu Masia amen amen. Merci na balandi nyonso tu ya mama te ya Show TV na kati na chaîne na biso ya mama Lamba tulobaki mwasi azali nyonso ozali mois de la femme na pesi happy Mother's Day na ba mama nyonso ba abonné nyonso tu ya mama Lamba nazo mona bandeko mususu baza ba anglophone basabonaki bazo bima na kati ya chaîne parce que chaîne vraiment ezala na langue na biso ya lingala ezo senga interprète par la grâce de Dieu eto bana kosala ba mate ya boye na kosala pena effort ya kozwa interprète azala pona anglais sala rapide quoi nzapa mola biso mama te ya lelo alambeli biso nini kolo Yesu Masia beti porte kuke na yo lelo aeli so maloba ya kitoko nkolo apesi biso maloba ya kitoko lelo ezali kitoko nazo loba sur la position avec Dieu. Avoir la position avec Dieu bien-aimé mama nanga na ote ya vraiment mingi na video elekaki na teaki ozana nini na maboko na yo mbala oyo na ekomemela yo ndeko na ngai yo ezali la position avec Dieu. Position na yo ezali nini mingi nazoteya pena ba oyo baza na kati ya l'église parce que na kati ya l'église na biso toza na misala ebele ya kosala misala vraiment eza nani eza ebele eza na bandeko mosusu osandimela Yesu lokola mokonzi pe mobikisi akoma na église ekoma nango habitude ekoma nango lieu de tourisme na ye ekoma place na ye ya kosakana Nzambe akoma na ye camarade na ye atambolaka na ye na ekobo na ye atambola na kobanga Nzambe désobéissance ezali aye pe na kati église na mission na ye na kindoki na ye kobebisa église ya Nzambe kobebisa bana na Nzambe kokweyisa bana na Nzambe aye kosala mosala na ye diable ayebi parole de Dieu bana na Nzambe ayebi Bible très bien autangango
Ayebi yango, ayebi Jésus-Christ sera Seigneur, abanga pango, ayebi yango. Eloko diable car ndenge za eloko za panete za amour, ya bolingo ezate. Position na yo mona na Nzambe. Eza nini? Position na yo na Nzambe eza nini? Lelo pena na kata position na yo avec Dieu, na lingi na tenir toujours na ba likambo surtout pour na ba sœur na biso chrétien, otozo benga ba bandima Yesu basalela kanzambe na kati na protocole. Asaila kanzambe na modération, asaila nzambe na chorale, azana kati na musala ya sukola ka toilette, ba musu batandaka bakiti. Basaka misala ebele na kati na ndako ya nzambe, me baotambo na kubanga nzambe. Yango na yosenga papa na mama na ngai tango zoka message oyo partager la ka bandeko. Oyo ozosala évangélisation, musala mususu pe yango oyo. Tant mususu yo mona ka pona zuka message mama no lina ka nga moko, ko garder ngo pona yote. Sauver pour sauver. Sauver pour sauver. Tant yo zu message oyo, comme ça na grand frère, petit frère, maman leki makulutu pa epa koko, epa noko. Comme c'est la camarade nona oyo yo na yebo sala ka ba vie, comme c'est la ye. Yebisa ke Nzambe azoloba na tango. Nzambe azoloba na nzela ya mama pasa. Kolo na ngai azuika instrument oyo azolambela ngai la minute oyo pona pambola yo. Yesu na za instrument oyo soki pe nzungu ezokalingela yenguba la minute so isa ele manioko po yo lia ozwa vie éternelle. Alléluia. Totangi na psaume 150. Psaume le bina biso na 6 na suka que tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel. Mama, yango yo munoko na yo, ndaku na yo eluwaka miziki nini? Eluwaka miziki nini? Position nini yo za na makambo ya Nzambe? Oza na position nini mama tozo ba position na yo te? Yo bazo benga o chrétienne. Misala na yo zo sala libanda na oza na ndaku na eza des choses différentes. Vini yo zo mema na miso ya Nzambe. Mama pesa position na yo ni tuzaka basi mabala boye babali biso. Est-ce que yo kozala obali boye? Bayebi oke na libala na nona musapi. Mama bana mama ya nile ngaza mama na Gracia, mama ba Junior. Moi c'est papa Patrick. Ma même tela so moi si ya frère Philippe Libanda. Oh non. Babenga ngoni infidélité. À part infidélité, ba benga otambone kobo. Mais na kati na biso na bat église, be kobo spirituel basé belé. Comment yo tambola na Nzambe? Tu es avec Jésus-Christ de Nazareth. On dit même comme Seigneur Sauveur. Ozo kota ba infiltré. Pourquoi kota étranger na kata relation na Nzambe? Pourquoi ozo kota na kata relation na Nzambe ba infiltré? Ozo kota biloko eko kota te. Ata yo moko mama sainteté penza. Tozo pena ba bio biloko akolia na zelo. Yusko yo olambi pondu kitoko pena otie nzombo no makamno stolamba kawana mama. Alors jusiko zelo otie na kata pondu olia ngoneni. Siko Nzambe ozo siko ndeti nini? Jésus-Christ est dans esprit. Jésus-Christ qui 100% homme, 100% Dieu. Bongo penza beskis Nzambe yakate, Nzamba yaki. Koro yaki kufanya kulusu wana. Jésus-Christ wana yaki ko sala mission na yaki ici. 3 ans. Akokisa ngope pas trop jeune. Yoko to leba bona nebele. Oli ba bona nebele. Do masumu yo bande ko sala bano yamba Yesu. Nakati netonga. Nzambe otala yo. Ozomona Nzambe le kwa muninga na yo. Grâce à Nzambe nazo konte ko ba nous sommes dans le temps de la grâce. Bo sala attention. Na keta temps ya grâce oyo. Acha Noé kanga maka. Noé tanga zali côté ate ya bato mbule ko beta ba mona kai liboma. Moment tozo vivre ya temps de la fin oyo. Yango ya temps ya Noé. Ba événement nyonso oyo bo mona boyoka o kolo akamata ki Esther. Akotisa ki na nini ya eza ba moment tozo ko vivre yango. Ba Esther ya temps o bazali o ke Nzamba tie na kati na royaume akotisa ke pamba te kuna. Vraiment. Noah moule beti avec beta te batu. Azo sa deli Jezoya. Batu bazo mona kaka boy. Batu balia ki bamela ki babala ki ba bini ka ne ozo bina wana. Mama pesa position na makamu ya Nzambe. Position na eza ndenge nini mama na ngai na teo na kombo na Yesu Masia. Ta position avec Dieu. Tu es chaud, tu es froid. Bible même le bina biso awa na Apocalypse 3:16. Apocalypse 3:16 et ici biso. Ainsi, parce que tu es tiède et que tu n'es ni froid ni bouillant,
je te vomirai de ma bouche. C'est Dieu qui parle. Nzamba zoloba na yo, oza ni chaud ni froid. Lelo na sengi mama, obimisa mondanité na katanda kuna yo. Et le koni neza na biso ba mama chrétienne, to sa ila nzambe na ba église, to fingisa komo ya Jésus-Christ de Nazareth. Boko atire ndenge nini. Boko benga ba âme ndenge nini. Bati boko se convertir ndenge nini. Toza ba panneau publicité. Mama na ngai, frère na nga, yo muta masanga Masanga belé. Ba Jack Daniel, mais oza ancien. Ancienne église moko boye. Tala, lilo banzambe. Ezo ya po na yo, po yo changer. Omitango tokomi, enlèvement tout suba okenda ngote nazo lo bango à chaque fois. Bato mususu liwade ko kutana na bango. Okokende, alors sikozo kende. Ora na ba œuvre na yo. Ba œuvre na sa mokili, libala to yebi ozali mama diagonese, évangéliste, pasteur. Mais na kati na yo position na nzambe, o asula. Wa muta lo kuta makasi. Musique ya mokili, la mondanité, surtout la musique mondaine. La mondanité dans la musique, la mondanité, musique ya mokili. Et kota yo tina makila na ba veine yo kota. Ba œuvre na yo frère, sœur, yango ke lola lela yango wana. Vie beaucoup. Okute kuna nde ba obeta pe na yo. Bien-aimé, change ta position avec le Seigneur. Vandana nzambe ozo salela avec crainte. Sers Dieu avec crainte, avec tremblement. Je parle aux enfants de Dieu. Ba o bazo mona ke ba blague zo salama. Arche et koti saka déjà batu. Omin arche wana eza parole de Dieu. Et koti saka nango déjà batu. Omoni de Noé azali kozwa. Azui girafe, azui lion. Moi ça koti mobile à koti dede tozo kota arche zo kota arche tangi ko kangama batu ba oyeba te arche kangami présence nzambe kozala kaka Saint Esprit ozala tozo parler pe à langue ba miracle pe zo salama mais arche c'est kangama qui déjà et Seigneur lui-même il tient les clés ozela nini lise toboka ba benga basali na nzambe apoti ko kanzembo jibe surtout mikolo il n'a pas fait nyonso tout c'est fali avec Koffi Olomide mama bibisa biloko na ndako na yo ozobokola banani na ndako na yo ndako na zo benga neza ndako lalaka nanu te nabi ke ndako lalaka na kati na yo corps na yo âme esprit trois biloko wana ozokolisa ngo na nini na parole de Dieu na louange d'adoration ozokolisa ngo na nini mama ozokolisa ngo na nini le banzambe ebisi biso boye na Isaïe 42:8 parole de Dieu me dit, je suis l'Éternel, c'est là mon nom, wana kombo na ngai. Et je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Tangango bien, Isaïe 42:8. Nzamba abeti to la vie, je suis l'Éternel. Et là, tingana baka noli la joie. Je suis l'Éternel, c'est là mon nom. Et je ne donnerai pas ma gloire à un autre. Yusko gloire ya nzambe opesa ngwe pa ya nani. Opesa ka gloire pa nani kama boko noza na ngokabu na fali na luketo na kofi na soki nani soki pepe nani soki mundibu soki nani yango pe soki nani na ibaka lisusu te. Gloire ya nzambe eza place nini. Okanisi tango kina na église tango baka Yahweh wana siko air ya Jésus. Jésus siko yo eza air na yo. Nzamba ba genou na ngaye. Opesi Jésus ba genou na yo na église. Chez toi à la maison, tu vis le péché. Tika musique mokili mama, tolingi komono li soute. Omita to komi. Bof de confiner biso awa. O diacre, o boye. Faut solo na ba pasteur o ba chagno libuso ba cher wana. I'm telling you serious. Bana na nzambe, omoni affaire ozomona affaire wana soki il y a des tourments wana. C'est des chrétiens qui vont aller beaucoup. To sutuka kutu bana o to benga ba païen. Omoni pina pe a pepo ba boy na David. Hello with Abraham. With bana mo baza sage. Loko bezo lo baki. Loko la bana ya molili. Ba ko serpa ba tela bango. Baza mayele moko boye. La muka maman, la muka papa.
likambo nini pesa position na mosala na Nzambe. Ou tu sers Dieu, ou tu sers Baal. Hein? Mais pona, zana position toyeba. Zana position toyeba, position na yo. Jésus-Christ parle ces choses. Azana besoin ozonga mobimba et pas na ye. Alléluia. Je suis l'Éternel. J'aime ces dieux. Là est mon nom. Je ne partagerai. Je ne partagerai. Tu donnes l'honneur à qui? Quand tu chantes ces choses-là, tu danses. Honneur au Père Anime. Corps na yo, corps, âme, âme. Maman surtout âme oyo, oyo, eluka makambo. Olie senini. Hein? Na bekuter na yo, tchaka na kata musique, ok, ne bamisala na zo sala. Oyo kisa yango nini? Olie saka yango nini? Olie saka yango nini? Corps na yo na kati, sala bafle moko na kati, vanda na kati. Ozo koko bima na mokili, bima na kombo na Yesu. Avec le Dieu que tu as accepté, tu es capable de sortir dans cette vie de péché, de la mondanité, de la musique. Musique est bon à Kana. Et là, on va la Satan à l'icône, on va boire na kilia na mabele. Si yangote. Kila musique na yake neko sala la yekuna alina bana membre na ba ange. Basa la neti basa la nzambe chivundu kuna musique di. Ataki ni mukonzi nango, ataki dirigeant musique likolo. Ya umita ba kwesa e awa, avanda na muni monde na avant buka ba témoignage ba sataniste ba bani. O ba musique na no kana nzambe ba ko ba kisi awa. Change ta position avec Dieu. Change ta position avec Dieu. Paie sa position na yo. Zongi sela nzambe honneur na ye. Boaka ba idole. Boaka ba idole. Boaka ba idole. Oza biloko mususa ila nzambe otika. Musa ilo moko chéri oyo bombi. Quelle est ta position? Alléluia. Tu donnes l'honneur à qui? Honneur aux autres ne sera pas nani. Ou adorer maman, après adorer Dieu vivant. Non! Le Dieu vivant veut que la gloire revienne qu'à lui seul. Le Dieu vivant veut que la gloire revienne qu'à lui seul. On adore que Dieu, le créateur de toutes choses. L'Éternel est mon nom. Alléluia. Romains 11, 36. Et le binabisoboy. C'est de lui, par lui et pour lui que sont toutes choses. C'est pour lui et par lui. Yo siko yo pesa ngonani. Banda kotombola ka Yesu masi esika no sozali. Pesa position na yo pour Jésus-Christ de Nazareth. Misala na yo yango ko lalela mama. Okumisie na église otomboli na ndaku na yo kobeta na yo kofi na yo. Misala yango ko lalela. Chaude o tiye tiède, tu seras vomi. Donne la position. Donne la position. Attache-toi avec le Dieu que toi tu sers. Servante, choriste, protocole. Maman va na kiti wana. Olo bara ngama ngama na bino ngala nganga osambela na ke na ngai. Kanongo va osambela ke na yo wana misala na uchi na ndako. Est-ce que obike basi oyo ba telemena makambo ya Nzambe. Nzamba saya ba makambo minene ya kokamwa. Batabita oyo pina communauté réclama pa Nzambe pa la moka. Est-ce que na ndako na yo oza na mire à lamentation? Webi mire à lamentation. Hein? Biso na ba toza na ba Mont Carmel na bandako, na ba poto autre na ba Mont Carmel. Hein? Tona ba Mont Peniel. O fuka mi bo bandi ko lela. Pe Nzamba lola a exaucé yo. Bien-aimé, change ta position de vivre. Change ta position. Change ta position. Paie sa position ici qu'on a na Nzambe na yo. Vie on eza vie moko ya péché. Nzamba lingi yango te. Tika te liloba simba motema na yo mama na ngai. Lobi ngokinga lelo lobi na baka eza Nzambe na yebi pété. Parce que maître a souffle à Jésus-Christ. Le Dieu de second souffle. O a Pierre abatu grâce ba ya ko annoncer les sous paroles de Dieu pour na moto moko. Maman na ngai changer position pour na Jésus-Christ. Paie sa position, pasteur, homme de Dieu. Yom tozola la nana bana basse l'église, na ba jeune fille. Il y a un enfer qui est réel. Il y a un paradis qui est réel. Ba pasteur boté aka biso belé hein. Boté aka biso belé basali na Nzambe biso fana na bakiti. Tozo recevoir.
Tika na pesa exemple moko na kati na école eto tangaka. Professeur azalaka moko. Mais na kati ba élève bazakebele. Tokoza la 50 prof ka moko. Mutuka moko na me azwa kopesa maele na bato ba 50 na kati ba PDG ba robima ba ministre ba okoma. Ministre ekuru yo prof apesi yo ABC na D kaka. Tokoti na ba mathématique ba algèbre. Mais eko biso ministre. Ye atikali ka prof nde mwana. O comprendre loko na te. Makamonza miza bongo. Pasteur a telemi awa alobi Matthieu asuki so na Genèse abana Genèse asuki so na Apocalypse mais okoma un grand serviteur de Dieu a lié so biloko moto on est à nourriture du ciel o lia barema o so ba paradoxe mais okoma okola te pona nini pourquoi tu ne changes pas fais de toi une femme de feu la parole déclare il fait de ce serviteur le flamme de feu oza moto maman. Attache-toi à Dieu et tu auras la paix. Job attache-toi à Dieu et tu auras la paix. Job 22, 21. Attache-toi. Attache-toi corps, âme et esprit. Pensez na yo la focaliser. Tu réjouiras. Tu réjouiras ainsi. Tu auras aussi du bonheur. La paix. Tu réjouiras. 2. Bonheur. 3. Tant au saut détaché, tu réjouiras. Au moins, un changement. Tant que la la mouté. Mobile na beta kona liko fili se vimba koto e po bino na yebo vandara bo beta musique a ok jazz boka li sola frère tes frère Carlito ndenge nani Luambo Makiadi ara ko bola pasteur mo bete pas Luambo ti pasteur ma ko Luambo Makiadi aza vrai kuba. Change ta position avec Dieu. Change ta position avec Dieu. Jésus-Christ a besoin de toi, il t'aime. C'est Dieu-là est Dieu d'amour. C'est Dieu-là est Dieu d'amour, plein de compassion. Change ta situation, maman. Nella memiloka eloko moko nzamba azana besoin sala yo bolamu. Bolamu wana ozotele misayango. Oza une femme de bénédiction et de promesses. Promesses ezo komela yo te parce que ezana makambo faut se détacher na yango et kobo ekangi na kata vie de couple. Oh couple évangéliste, oh couple missionnaire. Mais na kati frère azana machobo chobo na ye. Sœur ba chobo chobo na ye zemi ko ya ndenge nini okobota mokolo nini mama na nga ko simba bénédiction na mokolo nini oko vivre promesse quand bandeko arche zo kangama kana lo yengo bozo mona to bazo bala oyo mama ndoli pazo te na ye na ser arche ka kezo kangama ba oya ye bazo kota 2 bazo kota 2 prépare-toi, lave ton habit. Soukole lamba na makila na Yesu. Soukole lamba wana. Et lamba la ta écrit la parole de Dieu. Épouse, robe na ezaka, c'est l'écriture de la parole. Écriture de la parole. Alléluia. Nalobaki totanga Bible. Ils avaient bien. Nga moko mama noli na zongeli ya lisusu. Fungola Bible na katikati. Koto Genèse koto yo. Matthieu koto Apocalypse pardon. Au bani na so moni écoutez un livre historique na tanga na te na ke na ba côté ya côté Jésus-Christ naissance à Christ jusqu'à l'Apocalypse au bandi na yongo chaque jour bien aimé une fois nzamba lingi o mingi zongi sa motema na epa na ye soki okili loba oyo mama ebet ezoki saote s'il te plaît na sali yango pona bolingo la nzambe pona yo Jésus-Christ alingi yo zonga na nzela na ye alingi azana ba promesse makambo kitoko bongisi pona tina na yo ozana ministère yo telemisa mama o telemisa makambo ebele na vie na yo tala na famille na sima ndenge ezali ozali kondi oza missionnaire nzamba yebaki yo avant fondation ya monde tous les missionnaires na mapangu te missionnaire ya mapangu ya bakartier te tous missionnaire ya nation nzamba tino la famille nos missionnaire osala musana kamata bandeko na kata libota te ya Yesu zongisa bona nzela oza lumière tika vie ya mokili laisse la mondanité frère toi tu as accepté Jésus-Christ kolo alobe siko koyaki capable de relever a telemisa yo azali nzambe ya bolingo nzambe ya mawa nzambe ya compassion zwa biloko ya kanja buaka zongi c'est la diable biloko na ye kolinga ko simba ngote po ya ko omemisonga mukolo ngo male biloko na ngoza na maboko ezate tanga bakaka je tiens la parole de l'Éternel
Hey, ça c'est la clé. Je te le donne au nom de Jésus-Christ. Que Dieu vous bénisse. Nzamba sala yo molamu. Tanga Biblia, je suis l'Éternel, c'est là est mon nom. Zongi san nzambe na place na ye. Teya liloba na nzambe, teya liloba na nzambe. Vis la parole de Dieu. Oh bien-aimé, ngala teki na nzambe. Il me fait si presque plus de 20 ans. Oyeba nzambe. Tala l'église au tamboli. Ok na boy, to tamboli la l'église. Ça c'est le moment de vivre la parole de Dieu. Matin notre pasteur a teya pasteur a toka na ba chair. Et comme il vivre yango. Moi dans nzambe, je parle aux chrétiens. Bon ba yo kaliba nzambe ka chaque jour na kat église. Vivre la parole les ali, makabo ba teya ka otika boy, banis ko vivre yango. O vivre yango comment? C'est le Saint-Esprit qui va t'aider. Oh maman les a ka facilité, oh je le sais. Ngo ngape na utika wanati. Et n'était pas facile. Mais quand le Saint-Esprit vient dans la vie de quelqu'un, il fait la séparation. Jésus-Christ a séparé Abraham avec sa famille. Abi quitte. Oki passe Abraham avec na otika maman papa okola na okuna. Et ba takala bazaka ba o wale quitte boy o kasana ba 90. Ba bibisa na parler à papa na maman na ba mo na ba 80. Siko yo ndenge ozana ofanya na kate sika ngo quitter pourquoi? Il y a un enfer à éviter. Il y a un ciel à gagner. La parole éternelle a parlé. Donne ta position avec Dieu. La position avec Dieu. Tellement na sanctification. Banga nzambe. Et Seigneur Saint-Esprit, ça la soutient. Le Saint-Esprit, hey, il est le cordon. C'est lui qui nous aide. C'est lui qui nous soutient. Et azom me mabiso jusqu'à ce que te kokote na perfection en Christ. Asalabiso la statue d'un homme parfait. Alléluia. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Partagez le message. Comme ça, on a bandeko. Tolingi surtout mon ba diacre oyo ba melaso ba champagne liboso a mesa na misa ba tuté ndeko musomo ngote ebwe diacre na bino wa Jack Daniel ba pesa komba diacre église na ancien Jack Daniel yo ka shemo zo ka kombo ya nzambe to salela tala yiso ka ba mo ka no nzambe sonité sonele ezolata yo na bana yo o remakango ke papa na biso te ba témoignage papa bana bazolo ba papa mo ka kufa ki bien aimé na komi na suka ba okundaye ba sala ba témoignage moi si bandi koloba il était un bon mari il était comme ça ma bala pe ba bini mena ba ko pe tuni yongo mutuna ko ba diso basolo ba wana était bon mari na papa ache bana ba chepina donc veut dire via zaki sokoro papa zaki ne makamususu na cimetière kuna ba ko ba un bon maman un bon papa lokuta c'est faux. Repentez-vous quand le jour arrive. Repentez-vous. Omoni korono makambo aussi là loenge ezonga. Oh raté. Oh raté. Jésus-Christ a besoin de toi. L'église. Boti kabilo kwa mokili. Donne la position. Et ça nini? Décide-toi. C'est ta vie. Décide. Tellement le bas en tout cas parti à l'élo. À partir ya lelo ndeko yo le kinga na obina yo le kinga tina pe témoignage na ngamba ere komi na suka ngala za komi benga ngamo kofifile na bina kofi na bo mwana no surtout ke ba besika ba gea ya concours à danse c'est moi qui gagne moi les gens croyaient que mais j'allais être même danseuse ta ba tu ba recruter ba na papa wemba suki na wapi na ba auto za pe ndolipo. Ce qui est de Dieu. J'ai été racheté avant la fondation du monde. Maman, tu as été racheté avant la fondation du monde. Le Seigneur Jésus m'a racheté dans leurs mains. Parce que c'est pour la gloire de Dieu. Moi aussi, je te dis, tout ce qui est à toi, c'est pour la gloire de Dieu. Le mariage, salut, les enfants et les bonheurs, c'est pour la gloire. C'est pour la gloire de Dieu. Même la foulard que je mets, pour le polo, la gloire. Mon fauteuil là que je suis assis, chez moi, c'est pour la gloire de Dieu. Je respire pour lui. Est-ce que tu ne peux pas donner l'honneur et la gloire à ces dieux? Que Dakunayo est glorifié Nzambe, Bananayo va glorifier Nzambe, et puis témoignage Nayo, aucun écoulé là-bas, œuvre Noya Kitoko. Que Dieu vous bénisse. C'était la servante de l'Éternel, Sœur Noli La Joie. Abonnez-vous massivement dans cette chaîne. Votre soutien, ça me fera de bien. Que Dieu vous bénisse. Partagez surtout le bien-aimé. Le message ici, le Seigneur, quand il parle à quelqu'un.
il a besoin de nous. Dieu nous aime. Jésus-Christ t'aime. Il t'aime vraiment beaucoup, ce Dieu-là. Change ta façon, ta position avec le Seigneur. Décide de toi. Demande au Saint-Esprit, il va t'aider. L'ami fidèle, il va t'aider. Le consolateur, il va t'aider. Il va nous aider dans tout ce que nous n'arrivons pas. Mais lui, il va nous faire pour glorifier le nom de Jésus. Zongisela nzambe lokumu na nyonso. Bimisa ba sede na ndako na yo. Bimisa yango. Bimisa yango. Ngapi na saka erreur na passé. Nazaki na lalaka na kendaka église mais deux fois nazo yo kango. Mukolo musu nkole ko la kisangai na sembe tu nanga na ba CD. Moi je ne savais pas ba CD ngo utaki wapi. Nazoka un jour na ko décider na zuna boîte yango. Mais papa bana loko ya azaki na kati na makambo yango akenda ko loto na poubelle azongi selinga na ndako ngana yeba kiti. Na lali pongi nzambe na butala kisanga na ndako nanga ba CD. Ba CD yango sukula sukuna ba ndima mokili na kati etu. Na tona la mukaba bien aimé. Na tomboli mbetu nanga pesa kia mabaya na tali na C. Effectivement, il y a eu de CD. Nzamba expose à makambo. So alingi wana na ndako note ebima. Soki asali yango de ngwana na ngai. Avant nga moko ebonga. Na ote abino kola ono bongisa na ngai. Jésus a réparé alongo le lokwana elongwaka. Eza kwa malade na nzoto soki obike kei. Eza kwa démon ba bengani. Be esprit ba musique on eza ko vanda na vie ya bato. Et former corps moko boye. Pour la gloire ya diable, mais pour la gloire ya Jésus-Christ était. Bibisa musique na kata mokili. Na bonzambe na zo mona. Kaka ndenge ba sepelaka na bonzambe, kaka ndenge ba sepela pe na kate ya na mokili na mokili. Kaka ndenge ba sepelaka ba saka ba blog na bango ba selfie bazo bina, ba vidéo ndenge mo pe kaka. Seigneur n'aime pas ça. Donne la position, ta position avec Dieu et marche avec lui. La lumière de la parole qui est Christ. Que Dieu vous bénisse. Pour ça, on l'a mingi. Mais mouli mwanzamba suki singa wana. Après ça, on a 30 minutes. Na leki na kumbu na 31. Na boy na rajouter makamusu na kati. Na lingite ezalanga munazo loba. Mais j'aime le Saint-Esprit quand il parle. Parce qu'il parle à un peuple. Quel que soit nombre, baotala, on soki 50. Na kati wana yo. Arraché zo eloko ezali ya yo. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse. C'était Maman Passe à Béton, bye bye. C'est bien qu'il s'est passé quelque chose. En fait, quand j'adore, je demande à Dieu qu'avec une clé,